présenter chaîne na biso ya sika na kombo ya Nelly Epako TV. Nelly Epako TV ezali na Afrique du Sud, na ville ya Cape Town, précisément na Strand. Lelo tosangani na ba mama ya Epako TV. Yango moni biso lelo toye awa na cadre ya 8 mars. Toye kolobela bomwasi. Toye ko présenter rôle oyo nini mama akoki kosala. Toza wana po tosungana na makambo ebele. Yango na eko présenter bino ba mama na biso, ba membre na biso ya Nelly Epako TV. Na ye baza pe na eloko oyo bakoki koloba mpona ba mama mosusu. Bote mama pe kombo na yo na. Bonjour, bonsoir, madame, oyo kokomela bino. Donc comme na ngai mama mami na mwa musika muke le 8 mars eza journée kaka ba mama bolata mokuta. Eza journée oyo ba mama il faut kokolisa makanisi, il faut kozala mayele, eza les jours oyo ba mama il faut botelema. Tala ndenge na bakivu kuna bazo violer biso. Tala ndenge parsi na parsi parla na monde nyonso ndenge bazo sala biso. Biso ba mama il faut totelema. Attention ba papa bakoya ko telema, mais ba papa baya neti na sima na biso parce que ezo lakisa nde biso bo mwasi na biso le 8 mars. Eza journée ya kolala kaka pongite parce que eza jour moko oyo ba pesa biso tikeli ba papa mwasi. Tege eza journée. Il faut que la moto faut que ba ko bongisa, il faut que ba ko bongisa ndako neza la le oyo mboke na zaki na moko na 8 mars na lobi yango na epi nazo bakisa mama Denise Nyakero mwasi ya chef de l'État na biso talela biso makambo oyo, talela biso makambo o viole beki tolembi malgré toza libanda mais toza toujours together na ba mama non surtout ya monde entier surtout ya Kivu ezo sala biso passe biso ba mama ya Afrique du Sud. Yango lelo tolobi te tokotika ngo bongo te, il faut tolobela ngo parce que toyebi ke le 8 mars bakonzi ya mboka balandaka biso bakolinga balanda na yebi ke eloko etokomela bango. Yango nalobi bo soutenir biso, bo sura biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup maman. Bakotikala nango nani soki babali même place bakokende vraiment na sepeli mingi to ya mama Manina na mama Claudine lelo vraiment esengo mingi na bato biso toza na esengo ya considération. Bisous donc tozo continuer na docilité, tozo continuer tozo kende kozala place oyo tozo kende kozala pratique na biso. Merci beaucoup mingi te tokozonga tozongi lisusu na ba mama na biso. Poto yendenge tolobaki ke mwasi akoki kozala te kaka ndenge tolobi ke mwasi atelema, mwasi akende konuka musala pona koede papa te mwasi azali pona nyonso. Yango ba mama na biso ba memeli biso eloko nini balingi ba présenter na ba mama pona bopeto ya bandako na biso. Na yango topesi maloba na biso na mama Claudine. Merci mingi mama Nelly Epako. Tozongi lisusu pona kolobela ba mama tobaki journée de la femme mwasa telema mwasa sala musala mais kotelema pamba pete kotelema pe na kati na ndako na biso surtout mingi toilette bopeto ya ndako toilette mingi ba mama ba toilette na bango ezalaka na yango wana tokopesa maloba eba mama Mamina po yende ayeli biso eloko na kati ya Nelly Epako TV. Alobi mama lelo na ye kobeta sete na ezali bizola na biso tozo continuer émission na biso tozo kende na kolakisa ndenge nini mama akoki kozwa bopeto ya ndako na ye. Donc na yango tokei place oyo tolingi tolakisa mwa biloko moko ya mokie ya bien oyo tokoki kopresente bino ba mama place nyonso bozali po ndako ezalaka nde mama, ndako ezalaka papa te, ndako ezalaka bana te, ndako ezalaka nde mama. Mama il faut kozwa soin ya ndako na yo mpona kogarde santé ya bana na yo, mpona kogarde nyonso même yo moko mama okoki kozala infecté na kati ya ndako na yo, même yo moko mama okoki kotala eloko nini nga mama nazosala na ndako oyo bana na nga lobi bakotikala nango nani soki babali même place bakokende. Vraiment na sepeli mingi koyamba mama Manina na mama Claudine lelo vraiment esengo mingi na bato biso toza na esengo ya considération. Bisous donc tozo continuer na docilité, tozo continuer tozo kende kozala place oyo tozo kende kozala pratique na biso. Merci beaucoup mingi te tokozonga tozongi lisusu na ba mama na biso.
po toye ndenge tolobaki ke mwasi akoki kozala te kaka ndenge tolobi ke mwasi atelema mwasi akende koluka mosala mpona koede papa te mwasi azali mpona nyonso yango bamama na biso bamemeli biso eloko nini balingi bapresente puis ozongisi nini na yo okozongisa yango obandike konika bamama nde nasai bino na kozonga na shawa na ngai shawa c'est quoi en français ok ya nde na kozonga na douche na ngai nde natiaki bakisi na ngano surtout natiaki na kati awa sikoyo naye mpona sukola douche na nga nayebisaki bino ke sunlight oyo savon esungaka biso mpona kitalatala oyo nako bomoni shawa bomoni yango nde eza bomoni yango ndenge ezali eza propre te eza propre te bomoni yango ndenge ezali bomoni mpe na se epuis il faut koyeba konika bakaro basavon tonika na nzoto bafuta oyo ezalaka na nzoto omona bafulufulu ya noir omona salite mati ezali boye ezalaka kitoko te yango na ye nazolakisa bino ndenge nini na konika. Merci bandeko na biso vraiment botala mosala mama Mamina asali donc ngai moye kutuna commenter ezali bino moko botala lolenge nini toilette ekomi boye vraiment soki même papa ye ayi ko utiliser toilette papa kozala à l'aise bana bakozala à l'aise na yango vraiment tozobetela sete makasi likambo ya toilette yango moni botala boye doki mutu oza ko enjoy toilette boye mutu vraiment azosepela ke place na vandi oza sûr vraiment que place na vandi eza clean na yango bamama yango toye kolakisa lolenge nini mama akoki kotelema na kati na ndako na ye mama aza nani mama akotikaka ndako salite te oke mosala awa sikoyo naye mpona sukola douche na nga nayebisaki bino ke sunlight oyo savon esungaka biso mpona kitalatala oyo nako bomoni shawa bomoni yango nde eza bomoni yango ndenge ezali eza propre te eza propre te bomoni yango ndenge ezali bomoni mpe na se epuis il faut koyeba konika bakaro basavon tonika na nzoto bafuta oyo ezalaka na nzoto omona bafulufulu ya noir omona salite mati ezali boye ezalaka kitoko te yango na ye nazolakisa bino ndenge nini na konika. Maman, il faut toujours ozala na cantine na ona mpanzi awa nde nazonika il faut toujours ozala na cantine ona mpanzi otie mwa mai moni bakaro oyo nyonso to eza na kati ya douche na yo faut konikaka baline oyo nyonso to il faut engeni il faut etela baline oyo il faut etela koloba teke mosala ebele mosala makasi te soki ozosala yango chaque fois boye okoremarke ke non okoza so na mosala ya makasi te douche na yo ata obongisa yango noki omona ke ezozala kaka clean ozongi na bapompe oyo nde nazonikela pompe kote ya nsima ozonikela pompe na nga nde nalakisa bino na liboso awa basavon etikalaka nazonika pompe na ngai kote oyo nyonso nazonika yango mpona kolakisa kaka bamama ndenge nini ya kosalela misala. Bonsoir, c'est Ernest Oteiko Milano. Nakombolanga mama Claudine Ngami na Mbulungu na Fanta wana Keton. Précisément que une émission à maman Nelly et Paco pour nous kolobela le 8 mars. Moi si ozala moi si moko abukasi. Et c'est que moi ça tango akaloba avec moi si kaka fanda na ndako alambaka asala makamyo non. Moi ça lelo faut télé. Ozala moi si moko fort. Ozala mwasi moko ozoluka pe eza teke nyonso totikela mobali na yo fandi kaka okangi maboko non monde lelo mwasi fo telema tala ndenge bazokosala biso bomwasi na biso eyokisa misoni na miso bato nyonso tokuna na nini na Kivu kuna mama Denise mama Mamina aotoloba mama Denise kotalela biso likambo oyo vraiment mama Denise
Ok, merci maman. Na sepeli na maloba na bino vraiment esalinga ba chair de poule na ngonga oyo tozana eloko oyo tolingi to présenter na ba mama na biso po lelo tozotala biso ba mama eloko nini tokoki kosalaka po to éduquer bato po to éduquer bano ya biso bazoya lelo po bayeba eloko pe nini oyo bakekala mingi te tozongi lisusu na ba mama na biso po toye ndenge tolobaki ke mwasi akoki kozala te kaka ndenge tolobi ke mwasi atelema mwasi akende konuka mosala mpona koede papa te mwasi azali mpona nyonso yango bamama na biso bamemeli biso eloko nini balingi baprésente na bamama mpona bopeto ya bandako na biso na yango topesi maloba na biso na mama Claudine. Merci mingi mama Nelly Epako. Tozongi lisusu mpona kolobela bamama tolobaki journée de la femme mwasi atelema mwasi asala mosala me kotelema pamba pete kotelema mpe na kati na ndako na biso surtout mingi toilette bopeto ya ndako toilette mingi bamama batoilette na bango ezalaka propre te yango toyei kotelema tolakisa bamama ndenge tokosalela toilette na biso pona ezala pe dit pour pour gagner temps parce que déjà ngonga cameraman déjà c'est ce que ngonga koki nazo banda mbala moko na action nazo bandana nini nazo bandana andi nanga na bandina na toilette nanga na bandina na toilette nangai ba mama ebele babongisaka toilette kaka na kati abongisi kaka matisi pe kana eloko abongisi menga déjà na fungola kiso bomoni ezomona ezo bouger na longola ka eloko oyo bomoni salite za na kati na che andi nanga na cha andi nangai na sisi kucha andi na kucha vile nanga na sisi kocha vile na chema mkeya na yango wana tokopesa maloba epa mama Mamina po yende ayeli biso eloko na kati ya Nelly Epako TV alobi mama lelo na ye kobeta sete na likambo ya toilette ba mama na nyonso to soko koti na toilette noko obanda kobongisa eza na basolo o etikala po tosalelaki butu okoyaka mbala moko te obandi konika première chose na yo ya kosala ozokota na toilette na yo ofungoli rideau na yo fungoli fenêtre na yo po mupepe oyo ezalaki na kati e mikakobima nde olekisi ko na action ngai ezake na isaki bino na chaki deja kisi awa na kati ya toilette na ngai po ezo na nuta na chaki jik eza javel na chaki javel na chaki andi na chaki vim na nga na tikaki mwango ona esala nde nalobaki ke bamama mosusu baza na bamota mosusu na kapasité ya kosomba biloko te akoki kosalelana na ye nini savon na ye ata ya basani akosalela savon na ye ata ya basani akoki kosalela yango ozwi na vinaigre na yo osopi tutotu mpona koboma bayango kosala na bandi azonika baplace nyonso tu oyo eza bana bomoni bamama bozomona nde salite ezobima salite wana eza teke moto aye atia yango tosubaka tosala makambo ebele awa toza mpe na ndako na bana ya mibali ta mosusu mwana koya ayebi kosuba bien te akosuba mbala moko efetu na bomoni vine na ngai andi na nga na jik na ngai javel na ngai ndenge esali soko longo wana bamama mosusu nazolakisa mama bomona soko ozwi brosse na yo konika kaka likolo te kotisa pe na se awa na se eza na basalite oyo etikalaka bomoni yanga ezobimisa pe na salite te parce na mesana deja konika yango nazonika oniki na bacoin oniki na kati donc na yango toyaki lelo mpona kolakisa bino yango lelo bamama balobi le 8 mars il faut totelema nayebi te mama Mamina soki oza na likambo mosusu okoki kobakisa likambo wana koki koloba le 8 mars eza karte na bamama
mwana nyonso oyo atangani aza mwana mwasi aza mama. Et puis maputa nazobeta lisusu sete mama Nelly, mama Claudine, tokoma kaka na bebe tolatisi liputa. Mais tozoyeba signification na yango te. Et puis tokolata yango kaka le 8 mars après tobwaki. Tokomi na bajipa mikuse, tokomi na bakilote. Te mama, bazoloba mama telema eza mama telema. O telemi penza, o telemi onganzami. Esika ya mibali basi pe batonga mboka. Ngana sepelateur ba mama bato baloba na mokilike basi batonga mboka te. Alors que nang bakutana na basi na batonga mboka te. Apesi maloba na ngai epa ya mama. Eza wana ba mama kanga kala. Même ba mama lelo pe mama bazali pe forte te. Batiki nyonso na maboko ya papa. Amen. Batiki tout na maboko ya papa do papa moko fa bima ifa luka te. Il faut côté les malheureux oui moi sona ba besi biso mo ko totele ma pesa. Merci beaucoup maman Nelly pour la parole de votre secrétaire. Ok, merci na sepeli vraiment place mozali bozola na biso. Tozo continuer. Si atie babiloko na ye, atie ba produit na ye oyo a présentaki bino, asi atie ndambu vraiment na yango mama. Siko exemple bato baza na Congo. Soki mutu wana aza na savon ou bien ya maite ou bien aza pona yebike o na Congo ekoki komona na yebite sorry bolimbisa msupesi ekoma mais na yebite pona lobwe Congo mwakala mususu na yebike Javel pe na Congo ezali ebele na yebike andi na Congo pe ezali. Donc, bandeko nanga, il faut qu'on landa ndenge nini ya konika toilette pour ba effectuer ça la toilette et ont dépensé batu bambongo. Donc, il faut qu'on yeba ndenge ya komi batela. Biso basi toza na problème mingi pour na toilette. Yango wana mama mamina. Yebisa biso vraiment conseil nini okopesa penza na ba mama ndenge bazolanda biso pour la kosukola toilette. Merci beaucoup maman Nelly et Paco. Pona ba mama autant so ba kokoza na biloko nyonso tu otoza nango awa na ko episa ba mama ke non nini biloko ya kosalela ka biloko te biloko eza ebele ya kosalela biloko eza okozwa vinaigre na yo esukola pe toilette parce que maman mususu akotala lobi nazana ba biloko te ba maman mususu azana moyen te mais biloko ezali c'est quoi kosala ndenge ni maman komi déranger te ozwi ata savon ya mbuma ya basani ozwi kaka vinaigre na yo otie na mwa mulangi soko za pe na mulangi te leno na yaki na préparaki vinaigre te sorry malasima na koya nango okosopa kaka nde na uti ko expliquer moi vinaigre tozotala biso ba mama eloko nini tokoki kosalaka poto edike bato poto edike bano ya biso bazoya lelo po bayeba eloko pe nini oyo bango bakoki kokontinue na kosala eza te ke tolakisaka bana kaka buzoba tolakisaka bana makambo oyo ezanga ntina il faut topreparaka lobi ya bana na biso pe ya basi yango lelo vraiment nasepelaki mingi kokutana na bamama na biso basi ya makasi basi ya mayele basi oyo baza na Cape Town bazo sala makambo ya minene donc na yango na ngonga oyo toza déjà préparé toza na biloko mususu oyo tolingi tolakisa ba mama sur bopeto ya ndako poto ye kaka pona ba sujet mususu te il faut tolakisa ndenge nini mama akoki kozwa soin ya ndako na ye ndenge nini mama akoki kolamba na kati ya ndako na ye ndenge nini mama akoki koéduquer bana na kati ya ndako na ye donc na yango toyaki lelo pona kolakisa bino yango lelo ba mama balobi le 8 mars il faut totelema na yebi te mama nini soko zana likambo mususu koki kokakisa likambo na koki koloba le 8 mars eza kaka na ba mama te mwana nyonso oyo atangani aza mwana mwasi aza mama. Et puis maputa nazobeta lisusu sete mama Nelly, mama Claudine tokoma kaka na bebe tolatisi alobi ke ba mama mingi bazotika ba toilette na bango na bosoto bazowelela kokende musala to boyi te mais mama il faut azwa ka soin ya ndako na ye yango topesi maloba epai ya mama Mamina. Merci beaucoup maman Nelly et Paco, maman Claudine Boulungu.
eza wabino mama mamina mwamba kivudi na beti sete kande mama nelia uti koloba ezo sala soni surtout na biso basi ezo sala soni makasi yango na kokene mwa noki pona ngonga bapesi biso déjà bakomi ko signaler donc bomoni liboso na biso biloko toza nango nazo bandana na savon na biso ya Sunlight. Je crois savon eza partout, même na Congo ezali nango. Savon oyo bato ebele bazo salela ngo kaka pona basani. Utilité nango bayebi kaka keno esalemaka pona sani. Yango naye ko présenter bino savon oyo, c'est vrai savon oyo esalelaka pe basani, savon oyo eza ba rôle ya moi ebele. Savon oyo koko suka nango basani, savon oyo koko nika nango ba vitre, savon oyo okoki kosuka nango ba carreau. Na tikite na zali susu liboso nanga awa na jik na biso. Donc jik what you call it? Javel. Ya javel na biso, donc na benga ngo jik na anglais. Javel na biso toza nango awa, javel mutuno surtout ayebi utilité nango. Javel na biso pe ezo sunga. Soki neti ozangi andi bomoni andi eza awa, eza kisi oyo ba mama ebele batoshonaka nango na ndako basukolaka ba toilette basala boye puis toza pena vim na biso. Ngai nasalelaka vim mingi po nazongaka toujours na sima na tango ba mama na biso babanda toujours ko utiliser vim. Et ba mama na biso utilité ya vim o babanda ko zwango mingi babanda salela ngo banzungu. Mais vim na biso o eza na rôle ebele. Vim o ekoki konika toilette, vim oyo ekoki konika baignoire na yo, vim oyo ekoki konika shower na ona ba carreau na se. What is a shower in French? Douche na yo ya vim oyo ekoki konika réchaud na yo. Yango liboso lisusu toza pe na brosse, il faut toujours kozala na brosse oyo ezosunga pona douche na yo na carreau na se pona konika ngo. Toza lisusu na linyuka oyo batebele basalela ngo pe ka pona basani, mais linyuka oyo pe alobi ke ba mama mingi bazotika ba toilette na bango na bosoto bazowelela kokende musala to boyi te, mais mama il faut azwaka soin ya ndako na ye. Yango topesi maloba epai ya mama Mamina. Merci beaucoup maman Nelly Epako, maman Claudine Ngulungu, eza wabino mama Mamina mwamba kivudi na beti sete kande mama Nelly auti koloba ezo sala soni surtout na biso basi ezo sala soni makasi. Yango na kokene mwa noki pona ngonga bapesi biso déjà bakomi ko signaler. Donc bomoni liboso na biso biloko toza nango. Nazo bandana na savon na biso ya Sunlight. Je crois savon eza partout, même na Congo ezali nango. Savon oyo bato ebele bazo salela ngo kaka pona basani. Utilité nango bayebi kaka keno esalemaka pona sani. Yango naye ko présenter bino savon oyo, c'est vrai savon oyo esalelaka pe basani, savon oyo eza ba rôle ya moi ebele. Savon oyo koko suka nango basani, savon oyo koko nika nango ba vitre, savon oyo okoki kosuka nango ba carreau. Na tikite na zali susu liboso nanga awa na jik na biso. Donc jik what you call it? Javel. Ya javel na biso, donc na benga ngo jik na anglais. Javel na biso toza nango awa, javel mutuno surtout ayebi utilité nango. Javel na biso pe ezo sunga. Soki neti ozangi andi bomoni andi eza awa, eza kisi oyo ba mama ebele batoshonaka nango na ndako basukolaka ba toilette basalaka boye puis toza pena vim na biso. Ngai nasalelaka vim mingi po nazongaka toujours na sima na tango ba mama na biso babanda toujours ko utiliser vim. Et ba mama na biso utilité ya vim o babanda ko zwango mingi babanda salela ngo banzungu. Mais vim na biso o eza na rôle ebele. Vim o ekoki konika toilette, vim oyo ekoki konika baignoire na yo, vim oyo ekoki konika shower na ona ba carreau na se. What is a shower in French? Douche na yo ya vim oyo ekoki konika réchaud na yo. Yango
liboso lisusu toza pe na brosse. Il faut toujours kozala na brosse oyo ezosunga mpona douche na yo na caro na se mpona komika ngo. Toza lisusu na linyuka oyo bato ebele basalela yango mpe kaka mpona basani, me linyuka oyo mpe ekoyede mpona konika douche na yo. Mama ifo kongunza oyo bateni okonika yango nalobaki koza toujours na mwa kantine ya mai mpona kolengisa vino wana. Omoni nde natikaki yango omoni mbala moko ezotela santu kokose te. Mama nasepeli na journée ya lelo na émission na biso na ndenge moko ya kosakana te esalinga bajoie. Vraiment nayebi ke ezali mbala na biso ya liboso mwa berere ekozala malembe expérience ekoya. Nayebi ke Nzambe akosunga biso nga mpe nalingi napesa baoyo yanga mbote mpo tozali bato toyebani partout. Napesi mbote na ngai ya liboso na papa Bertin mobali ya mama Mamina. Merci beaucoup na ndenge apesaki biso ndako na ye mpona kosala émission na biso. Vraiment napesi ye merci, Nzambe apambola ye place azali. Napesi mbote na nga na manager na nga Patrick Ilunga mobali ya mama Sandra. Vraiment ba gros bisous esika ozali. Napesi mbote na nga na Yamulos mobali ya Clara ma petite ozali awa. Donc bambote belé. Napesi mbote na nga na Didi Kingala, boss Didi Kingala mutazwa azwa kakaka place ozali ba bisous ebele. Napesi mbote na nga na Itachi Mbulungu oza na motema na nga. Vraiment bambote ebele place ozali. Napesi mbote na ngai na papa Pita mobali ya mama Irene. Vraiment grand frère propre toujours bendele. Napesi ye bambote ebele. Napesi mbote na nga na vieux wate mobali ya mama Lezi ya talaka yo batika yo. Napesi mbote na nga ya suka na makopine Renate Lembi mwasi ya batu ya papa Chibango. Donc bambote ebele ba gros bisous esika bozali. Nzambe ya lola apambola bino bobandaki na biso pe tokomi na suka botala ka ambiance émission eza premier jour na biso eza inauguration. Donc vraiment beaucoup comprendre biso le 8 mars toza na esengo ebele ya kosepela. Bon na bosanité famille d'or. Napesi ba mama nyonso ya Union fait la force. Mbote ba mama Union fait la force. Ba mama ya diaspora ya Cape Town, ba mama congolaise. Ebele tokomi jusqu'à la fin. Tokomonana na émission ya sima. Bye bye. Beaucoup ba mama na silisi musala nanga oyo lelo na yaki kosolola na mama Nelly Epako na musala oyo ya toilette. Nde ba mama batikaka toilette toujours salite. Nazo banda na shower na ngai bomoni vitre na isaki bino ke non sunlight ezali savon ya basani oyo eza savon ya basani. Donc komitungisa te ke non na kosalela nini yango na bino moko bozomona vitre na bino na kati na kofungola bomona pe na kati awa natielaki bino andi natielaki bino jik javel natielaki bino na nini vin na ngai. Donc na baota mosusu bazalaki te na ebandeli oyo vin na ngai oyo andi na ngai oyo ezali javel na nga nasalelaki bino moko bomoni resultat nini oyo biloko oyo nayebiselaki bino epesi ngai. Tozoya na toilette na ngai nasalelaki andi oyo nasalelaki
javel na ngai nasalelaki mpe na vim na ngai kozala presse ya konika te il faut otikaka temps otia yango otika ata mwa 5 minutes mpo ekoka kolongola basalite nyonso eza wana tozoya na kati ya baignoire na ngai ozomona baignoire na ngai couleur ndenge ekomi donc awa ata moto akoki koliela apeti akokozwa apeti mpe afandi mpe alieli na kati ya toilette mpo faso ezali bino moko bomoni na otika bino moko bojuge après soki botali émission oyo bomoni yango ndenge eza baproduit na nga nasalelaka yango wana baproduit na nga nasalelaka eza andi eza vime eza na sunlight eza na karo na biso mpe okosalelaka sunlight osopi mai mpona kolongola basalite oyo ya bafulufulu elekaka na banzela oyo me karo kosalela yango na chiffon te karo ozosalela yango kote ya nsima mpo eza neti mwa makasi ere ozoki kozwa insiste konika soki mbala moko obandi konika ekonikama bien te osopela ngo na mwa mai yango oyo otya savon nanga nayesaki bino ke vitre oyo okonika yango na ndenge ya nsima te okonikela yango na chiffon okomona bino moko eza na bafulufulu mosusu na basavon mosusu ekangamaka na se ata oniti nde nini omona ezolonga te me sunlight oyo savon ya mai esungaka kolongola salite nyonso esungaka kolongola salite nyonso